moi je laisse parler, c'est leurs habitudes qui ne sont pas mes modèles. Je reste fidèle, je suis mon appel. Chaque chose a son temps et ça fait longtemps je suis plus dans votre bail. Je n'aime pas votre délire, votre délire, votre délire. Je traçais mon chemin, mon chemin, mon chemin. Écoute ça, vous voulez me distraire un peu comme mon chemin, mais détracer mon destin. Non, non, je ne suis pas ceux qui parlent, je ne suis pas ceux qui crient. Si vous voulez vous distraire, moi je vais juste m'extraire de là. Mon Jésus m'a sauvé, oh. Je viens plus de temps, mon ami, oh. Mon Jésus m'a sauvé, oh. Si tu veux perdre ton temps, c'est ta vie, oh. Mon Jésus m'a sauvé, oh. Je viens plus de temps, mon ami, oh. Mon Jésus m'a sauvé, oh. Mais si tu veux perdre ton temps, c'est ta vie, oh. Mon Jésus m'a sauvé, oh. J'ai plus de temps, mon ami, oh. Mon Jésus m'a sauvé, oh. Mais si je te fais du mal, je suis désolé, mais désolé. Je t'en prie de pardonner, mais pardonner, mais pardonner. Moi je ne fais que m'excuser, m'excuser, m'excuser. Mon Jésus m'a sauvé, oh. Je n'ai plus de temps, mon ami, oh. Mon Jésus m'a sauvé, oh. Si tu veux perdre ton temps, c'est ta vie, oh. Mon Jésus m'a sauvé, oh. Je n'ai plus de temps, mon ami, oh. Mon Jésus m'a sauvé, oh. Si tu veux perdre ton temps, c'est ta vie, oh. C'est pas facile, tu veux perdre ton temps, c'est ta vie, oh. La vie est pas facile, Écoute ça, ils sont restés à Babylone. Ils viennent, ils se prosternent. Ils se construisent leur caserne. Et ça les concerne. Et moi je les laisse parler, je laisse parler. Ils ont besoin de perdre du temps, perdre du temps, perdre du temps. Mon Jésus m'a sauvé, je n'ai plus de temps, mon ami. Mon Jésus m'a sauvé, si tu veux perdre ton temps, c'est ta vie. Mon Jésus m'a sauvé, je n'ai plus de temps, mon ami. Mon Jésus m'a sauvé, si tu veux perdre ton temps, c'est ta vie. Si tu veux perdre ton temps, c'est ta vie. Bonjour, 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 bonsoir, bonsoir. Lara laquelle bandeko bokolandanga bipai na bipai ba kongoleska bozwami. Merci mingi na technique ezalaki na ndeko na biso Dudu Ntumba moto asimbaki technique ya mokona lelo topesi mino bambote ebele ba congolais nyonso bisika bozwami bambote pe ba bon dimanche dominicale na bipai nyonso bino bozwami na monde entier. Kolo apambola bino na mokona lelo na yebi mingi na tango oyo bazali na losambo bakinayi kosambela bon ba mususu pe na yebi ke vi ke toza na moment ya confinement baza na bandako babondelaki na mabota ba mususu pe na moment tozoloba baza na kati na mabota tika ete kolo apambola bino apesa pe kimia na mabota na bino na moment oyo tozali koleka. Merci mingi pe na bandeko pe balandi nyonso ya chaîne ya télévision na bino KB TV. Tosenge bino encore merci na ba oyo bozali toujours fidèle. Ba abonné na biso ya KB TV bo panzaka message bo panzaka ba vidéo na biso pour que bandeko nano ba lekina no ko découvrir KB TV te ba s'abonner ebele lisusu pona kolandaka biso kolandaka ba information na source oyo to pesa kanabino. To pesi bino bambote ebele bindeko isika bozwami na tango oyo pe to remercier bino bandeko ndenge na lobaka na tango nyonso ba conseil na bino ezali le bienvenu na KB TV tozali wana pona bino soki bozali na tolia kopesa biso n'hésitez pas ya kobenga biso na ba numéro to pesa ka bino tango nyonso to okomeli biso kaka na se ya etandoike tango to kotanga ba message na bino to koyeba eloko nini nyonso yo ba abonné ya KB TV balingi. To sepeli mingi bandeko to moni ke la fois passée na solola ki sujet moko to solola ki makambo ya oyo ezali ko renye mikolo yo makambo to solola ki ezalaki makambo ya évêque Mukuna. Bon, écoute, moto azali na point de vue na ye na likambo oyo ndenge aza ko pesela yango. Moto pe aza ko mona boyo balobaki eza ba montage na maonyo sto mona ki boyo ba mususu balobi ezali vrai. Mais les seules choses elo na koyebi sabino bandeko na ngai
eloko ya kokwisa kondima na biso te makambo ya mukuna pe kobebisa banzela pe na baoyo mingi ba combattant par exemple boyo babundaka komba na bango de tous les jours mpona makambo etali mboka bokwisa pe komba na bino te mpona likambo wana ezali na baoyo baza kosoutenir komba ya évêque mukuna peu importe oyo ekomeli ye bato mingi baza koencourage akontinue na ligne na ye ya komba ndenge amesani azolanda na yango peut-être mosusu wana pe makambo wana peut-être esalemi bongo pour que balembisa ye po azala fatigué ou bien atika komba po atika koloba po peut-être que cas diverse bakomi kobanga bakomi komona me mutu oyo bon nayoki pe moi ba chaîne ebele basali mingi bato ebele bazoloba ke tuka modele ba mukuna soki ba mukuna bo bazala kata 15 na Congo na rythme mukuna za nango en tout cas bokomona changement ta mususu na mboka par rapport na lobeli par rapport makambo aza ko dévoiler makambo aza ko loba soki ba mukuna bo bazala kata 15 peut-être tokomona ye tokomeka quand même tokomona changement na kati ya mboka ben tokoloba nini tokokota pena mingi te biso tozali au milieu du village tolobaki la fois passée oyo biso tomonaki mais moto aza na vi na ye ndenge ya kopesa peu importe mukuna azali bobele moto azali ebende te azali mosali na nzambe azali kaka moto mpo aza na nzoto mpe aza na makila oyo ekomeli ye bon balobi yango meme bible elobi yango mwana na nzambe meme soki akwei eza te soki okwei na nzela okweyaki otikala wana bible elobi telema pupula mpe continue chemin na oyo ya kosalela nzambe continue na yango eza yango te tene ekobloke ou bien ekozongisa évêque mukuna na nsima akwei soki asengi bolimbisi epa na nzambe na ye nayebi te ata bino nyonso bozosepela na yango te ata bino nyonso bokoyi na ye mais vu ke akosenga bolimbisi epa na nzambe na ye nzambe wana alimbisi ye bomoni te keno soki nzambe alimbisi bino nyonso bokoloba bokosala bokolobaloba ekwabuti na eloko te mpo nzambe oyo akelaki ye nzambe oyo asalaki ye nzambe oyo ayebi ye mpe nzambe ayebi makambo oyo asalaka soki areconnaitre nzambe wana asengi bolimbisi nzambe alimbisi ye pourquoi yo moto na mokili nzambe asalaki yo lilingi moko lolenge moko lokola évêque mukuna otikala na kanda otikala tala bapaster bon azali bobele moto bandeko na nga balobi tout homme est faillible mutu nyonso akweyaka mutu nyonso asalaka mbeba moto oyo azali se na moyo oyo azali te biso nyonso tozali bato na masumu lelo ezwi évêque mukuna alors ezala te mpona esengo na yo balobi ke kote voisin na oyo azwi likambo ya bifo kokompatire na ye eza te ntango ye ezwi ye lelo ale bato nyonso basepeli tusa banini azali moto ndenge nauti koloba tokomona kaka makambo ndenge ezoleka mais bon eza nango mpenza eloko te eki kokweyisa biso mpe kozongisa kondima na biso na nsima moto aza na vi na ye akokopesa na kote wana baabone mpe ya kabe tv moto na motu mpe azali na argument na ye akopesela par rapport na likambo oyo ya évêque mukuna eloko toza kokamwa kaka likambo yango toyebi te déjà question mpe ngai naza komituna ameki kosala me mwa analyse mpo na nini likambo yango ebimi kaka na ntango oyo estce makambo yango oyo ndenge tomoni baimage yango ebimi eza ya mokolo nini estce eza makambo ya kala ou bien eza makambo eza le plus récent kaka soki semaine okaka ndenge toti komona yango alors soki mpe eza makambo oyo ezalaki ya kala bino kaka baabone ya kabe tv bokanisa réfléchir pourquoi ebimi kaka na ntango oyo po ntango makambo yango esalemaka na ntango wana mpo na nini ebimaki na ntango wana te mpo na nini ekobimaka na ntango oyo eza bakestion oyo toza kosepose toyeba soki ke makambo esalemaki mikolo oyo eza ndenge mosusu mais soki eza likambo oyo esalemaka kala mais jusqu'à ce niveau esalemaka kala mais ekobimaka lelo elingi oloba nini donc eza na bapoint d'interrogation on se pose des questions toyebi te qu'est-ce qui s'est passé ben tokomonaka ndenge ezokende moto na moto akomituna mpe moto na moto akozwa yano na ye na likambo wana voilà on ezalaki juste toepenglaki kaka mwa point wana vite fait mpo toleka bon lelo tokolobelaka mwa sujet moko na ye nango mwa lombango tomeka kopartage na bandeko na ngai boyebi ke toza toujours na période ya confinement période oyo ya pandémie ya covid-19 boyebi ke bon bipai na bipai mboka na mboka aza kosala confinement na ye déconfinement na ye na ndenge esengeli na mboka ndenge bazomonela neti biso awa toza na France apparemment normalement à partir ya lobby le 11 nde gouvernement bakonzi ya mboka balobaki babanda ko déconfiner mais quand on parle de déconfiner ezali totalité te
donc bandi yango peza au fur et à mesure batala nano semaine oyo koleka ndenge nini batala nano respect wana ndenge balobaki yango déjà il faut ba respecter kolata ba masque parce que on est ekozala litomba. Je crois qu'à partir même à lobby je crois que na niveau ya la police wana kopesa nano bato ba mbande te zakara sensibilisation bakuti on nzela non tout ça lata. Je crois que après quelques jours après makambo ya mande kobanda bakobanda d'abord na likambo na sensibilisation marqué ba télé bandaki déjà kolobana biso gouvernement lobaki to banda kolata ba masque et tout tozo zela yango bato pe bandaki déjà ba s'appliquer kango déjà depuis kala balata na ba masque bazila kaka le 11 était ben le 11 ezali susu pona ko sensibiliser ba retardateur boyo bazako non tia mutu makasi pe bo ba yoka kite babanda ko yoka ngoli susu okuteli tango mbila yebisi yo masque mati au fur et à mesure tango comme c'est obligatoire ceux qui ont lati masque te nanzela okozala na amende ceux qui ont mati na transport à commun osana na masque te okozwa amende. Alors toyebi que tozana ba période nango toyebi jusqu'à quand okende ti wapi na situation ya COVID-19 ti jusqu'à ce que toko bima pesa na déconfinement total toyebi nano te mais na moni ezali nano te c'est ba konzi mboka ba otala na semaine oyo toko banda lobby ndenge ekokendela jusqu'à semaine. Au fur et à mesure que bamoni kezo kende bien na bato basana ba réanimation bamoni ke ba topé comme kokita tout ça banine okomona tant sous semaine oyo koya président de la République ou premier ministre ba kopesa sous moi bakobanda ko dévisser moi malin jusqu'à ce que toko bima complètement jusqu'à présent tokoki ko sala ba trajet ya milai te ndenge ba konzi mboka balobi toko sala kaka distance ya 100 km on délai à 100 km au kinete na ibite kutute na autoroute okena na autoroute kutu ezano eza ya kokangama boko kangama te c'est-à-dire eza moi vide boko kene distance molaite soko moni mutu na autoroute donc azo keneka au délai à 100 km à moins que ndenge ba konzi balobaki okoki ko kene trajet ya molai à l'exception kaka na ba testation ba senga ki soki ezali pona par exemple mo ka ya musala ndenge tolandaki na ba information de komo ya mwasi ye azali soki na mboka ya sud mais azo keneti na Marseille eza musala moto etindi ye ayeki mbila contrôler amoni ba papier na ye azwaki zela na autoroute ti Marseille tranquille mais wana kei au delà ya mibe kwa sala po ezala akei na nzela musala pe na ba règle oyo ba gouvernement ba pesaki okoki okene na nzela ndenge wana mais ndore ya wana tomonaki ba mususu ba mama moko mibale ba koko mibale na voiture balinga so ba kende wapi mbila yibisi bango mama bakoko il faut bo retourner parce que mibe kona ne pesa mite ko kine ba trajet à milai donc bon moningi pe nano bayebi sensibilisation na te faut bambila ba ko bana su ko sensibiliser ba to na semaine to ko bandawa jusqu'à ce que ba mikoleko ya et kozala pe ba mande kozonga ba na ko pesa ba to ba mande bon likambo biso to monika kaka tuzuni ko to sola lelo isaka makambo ya COVID-19 po yango na no pende eza nano na actualité mikolo toyebi pa na biso awa soki moto azali atteint na COVID-19 tozomona ba hôpitaux ndenge état ya bato yango ezali. Je crois que soki bokoti na chaîne ya télévision na biso KB TV tosala déjà ba émission wana bomoni totia pe moi ba vidéo bato na ba ka wana ndenge baza se retrouver na ngotango bazolo bageza d'abord problème ya pema omona moto respiration pesa et comme moto akomi ko pema mbango zomona pesa ke oneti moto akima kimbangu ebele sikoyo atelemi sikoyo pema wana ndenge to pema dozo pema pesa donc yango dezo sala respiration pesa ekomi mbangu ozomona pesa oza susu na makasite tozomona ba signe yango mingi na COVID-19 mais likambo toyiko balelo bandeko nanga eza ya kokamwa oyo COVID-19 oyo ya modelo ya biso na mboka na biso République démocratique du Congo il faut tolukela ngo pe kombo parce que tozo comprendre lisusu te bon toko laksa bino mo bandamba ba vidéo po mona ndenge bandeko baza ko réclamer po ndenge biso toza na Europe ya tozo mona ka wana ya COVID-19 soki vraiment réellement moto azui yango mais oza ko sentir pesa que soki basali ba test ba moni ki aza positif mbala moko batie na quarantaine jusqu'à ce que baza kolanda évolution na ye très bien ndenge awa pa na biso un peu bon meki ko organiser yango bien soki po olingi ko se confiner na ndako pa na hôtel l'état a eu en charge atie na hôtel jusqu'à quarantaine ozomona pe bazoya kotikela biloko mais biloko bozokutana na bato bayotika biloko te bakotikaka biloko na entrée ya porte na bati na septembre susu babengi na téléphone balobi batiki yo plateau liboso ya porte
yo peut être aussi ça peut aussi se coller bimisi pe plateau au tient on ga liboso à porte au kangi porte na yo bato ya service ba koleka ba ko ramasser awa ceux qui mutu bazuye na COVID-19 batie en quarantaine l'état quand même azo bato en charge azako zo en charge et puis azako pesa bato biloko ya kolia na mboka neti biso to fandi pesa ki situation awa epa na biso awa soki oko pesa ngai s'il vous plaît nini na meka kolakisa témoignage epa na biso awa l'état apesa ki biso banini apesi biso ba masque eza gratuit mutu nyonso masque bapesa l'état apesa ki masque ya gratuit bapesi biso ba adresse oyo koki kozwa ba masque bon nazana yango na yiti soki mutu moko aza pembeni wana apesa ngai ba masque nazana yango na meka kolakisa bandeko en ligne bomona tokendaki par rapport na nombre ya bato bozana yango na ndako l'état apesi bino par rapport na nombre de ba masque oyo bozana yango na ndako nga nakendaki bokolimbisa ngai est-ce que moto azali pembeni apesa ngai ba gants banini ba masque s'il vous plaît pesa ngai ba masque wana l'état apesa ngai lobi na meka kolakisa bandeko en ligne po epa na biso awa l'état azopesa biso biloko ezalaki gratuit batindelaki ngai message na mail na téléphone na ngai bayebisi nga pe na mokolo na kokende na kei pe na pièce d'identité na ngai na kei mbala moko na koti na pesi kombo ntango bavérifie bapesi nga enveloppe oyo bozomona awa na mboka na biso tofandi donc lokola nga nazali ngai moko bapesi ngai deux gants bapesi ngai bapesi ngai deux masques yango na kati ya enveloppe ndenge bozomona nazobimisa l'état apesi yango ezali gratuit bomoni ezali deux masques ezali gratuit oyo l'état apesi pour lokola semaine prochaine biso bako déconfiner biso donc oza censé ya kolata yango soki oza na yango te mbila soko akutani no eza na mande et soki kaka te même soki oyibi modèle ya kolata masque oyo te mais tala modèle avantage na ye ateli yo pe na notice na kati ati pe na notice na kati enveloppe nazolakisa bino voilà notice yango alakisi pe modèle nini okoki koutiliser gant okoki utiliser masque wana ozomona ndenge bakomi ya notice d'utilisation du masque balakisi yo pe ezali ba masque moko ezali lavable okoki kosukula yango na machine au moins na 60 degrés okoki kosukula yango puis kolata yango pe bakomi nyonso eza na kati ya notice awa ndenge okoki kolata yango pe nombre de jours pe okoki kolata yango ozomona awa biso l'état apesi biso gratuit awa nalobi eloko te nalakisi kaka biso awa epa na biso bapesi biso yango ezali gratuit mutu nyonso peu importe mutu ozala riche ozala pauvre ozala étranger ozala soki ndenge nini l'état apesi yango gratuit na mutu nyonso il suffit kozala na pièce d'identité na yo okoki ose présenter bapesi yo baga soki bozali 5 personnes na kati ya ndako bomultiplier kaka bakopesa mutu moko 2 soki bozali 6 multiplier kaka 6 wana par 2 bozomona nombre ya bato oyo bazopesa ba masque wana ezali gratuit pa na biso awa pour que semaine prochaine ndenge nalobi le 11 ekomi nde bendabika na niveau ya balabala mbila soki azwi yo oza na yango te 135 € ya amande alors faut tobeka mpe toleka mpe kotosa mibeko ya bakonzi ya mboka ntango aza kopesa mibeko il faut mpe tolekaka mpe kotosa mibeko likambo nalingi koloba na bino nalingi kopartage bino makambo mibale kaka makambo etali COVID-19 eza nano toza na image moko awa ndeko moko akufaki na Kisasa akufaki na hôpital moko songolo mais le seul problème ndeko wana akufaki na COVID-19 te ye akufaki na ezalaki na accident kaka asalaki kaka accident akufaki na hôpital mosusu bamemi sikoyo corps na ye bayaki nango na morgue je crois ya Centenaire batiaki corps na ye na morgue ya Centenaire ekomaki mpe jour oyo ezalaki prévu libota ndenge organizaki makambo mpo baki na kokunda ndeko na bango mais sibitima ntango bandeko mpe bayei mpo moni epa na biso mpenza na attaque tozolobaka bandeko na ngai makambo oyo ya confinement mais na Congo mpenza epa na biso eza mwa pasi bato bazotosa yango te mpo omoni awa bakokonfine bato biso toza na biloko ya kolia mais kuna na bamboka déjà bato bazovivre baliaka na délestage bato bazovivre na pasi misala ezali te alors yo okonfine bato na ndako mais bato bakolia nini bato baliaka na taux du jour moto abimaka ntango ake koluka
allez nde wana nde bana bazwi occasion ya kolia mais mutu dijo bino po confiner bato soki combien de temps bopesi mutu eloko ya kolia te bomoni te na bo baza na prison na bo confiner bango baza kaka pareil mais bandeko mingi pe ezali mwa pasi po bafana na bandako malgré que situation yango ekomi boye mais covid-19 e namoni na mboka na biso Kongo eye lokola maladi moko eye lokola esquize eye lokola esquize pe ekomi likambo moko moto mosusu okokufa na otamso okufi no kalika ata okufaki na mbatsu ekomi nango kaka o covid-19 okufi na olika mosusu ozalaki na tension o kaka covid-19 alors bakonzi na mboka ifo boluka botana nanu makambo wana ndeko wana na bafamile bazali bokoyoka ndenge bazoloba na video ndeko nango asalaki accident moto akufaki na hôpital mosusu baye na ebembe na ye sikoyo batiaki na morgue ya cinquantenaire l'état ba organiser obsèque na ndenge bakokende kosala kokunda mokolo sikoyo bazokende mpo bakunda mais bazali surpris bandeko bazali bana bazozila mpo kolo babima bamona mpenza o service moko ye soki ndenge nini babandi kodesinfecte nini cercueil bato batomboki balobi mais qu'est-ce qui se passe mutu na biso akufi na covid-19 te mais comment ça se fait cercueil ya mutu ekomi bakomi kodesinfecte yango nini covid-19 bato batombokaki bato basiliki bato balobi mais toyebi te makambo ozoleka na mboka na biso bakonzi ya mboka toleka maya torealize bamakambo mosusu vraiment eza kosunga te peuple pe aza nano azovivre na moment moko eza très difficile mais kosala lisusu makambo bozobakisa lisusu mpasi likolo na mpasi bandeko mosusu wana nazolakisa bino bandeko tokoluka kotala video wana ndeko wana akufene na accident mais na niveau ya hôpital kuna bakomisi yango basombi sujet wana ekomi nango corona bakomi kodesinfecte cercueil ya ndeko wana afa baki nokunda ye au moment moto akufi ne na corona te akufaki ne na likambo mosusu na accident et puis bakomisi yango corona alors peuple sepelaki te et puis bokoleka komona réaction ya peuple ndenge peuple atomboki ndenge peuple aza koloba boye mpo oyoka témoignage ya bafamille ya bandeko wana ndenge bazoloba allez biso nyonso tolanda na baimage bomoni cercueil yango wana bato bazoba lokuta bandeko bazolela mais moni moto moko wana aza
Voilà, voilà, bandeko nanga bolandi. Yoka ba maman ndenge bazolo babi ba jena bango na bazo sala to yebi yango déjà. Abi bato babi to lembi mboko oyo. Ekomi pasi ceux qui population comme on bato lembi mboko oyo parce que bon, mon conzipe oui au diriger mboka te sans population donc c'est grâce à la population ba votaki yo, c'est grâce à la population wana. Ceux qui population komi kolela komi ko sala kolela na ba niveau oyo. L'État il faut ameka kotala likambo ya population na ye. Boyoki bandeko ndenge bazolela, ba famille proche ya ndeko, ndenge bazako lo bandeko nangwa kufaki na accident, mais subitement bakomi ko désinfecter cercueil, balo bakiwa kufi na corona 19. Do ba bongo lige, etiki na ngwa accident mutakufaki bango bakomi ko lo ba corona 19. Alors, bon moni bino moko pe ndenge bato bazali ebele. Mama kambona confinement au nini au distance bato baza ko respecter na mboka te bomoni nenge bato baza mi pikona baza ensemble baza ko lela baza côte à côte donc ezaka pasi pour mboka na biso mi beko pour vraiment za la respecter c'est très difficile bino moko bomoni ndenge makambo eza koleka et ça li pasi na mawa ben makambo yo bakonzi ya mboka il faut batala yango eza malamu mingi te jusqu'à ce niveau bandeko ba comité na niveau yo eza ko sunga te biso toza na mboka musute toza na mboka moko Congo alors soki biso moko ba congolais déjà tozo lingana te soki kati na biso ba guerre ezali soki ba konzi bazolinga population te soki ba population pe ba komi ko linga bino ba konzi te il y a un problème tokoki biso se photo tia na si toyoka na population mokozi mboka na population na ye il faut vraiment d'un commun accord boyo kanifo ezala mais ceux qui peuple na yo akomi kolela lela tango nyonso eza malamu mingi te bakozi mboka il faut botalela biso likambo oyo eza kosunga te pe réputation ya mboka na biso eza kokene mabe tozo kansaka biso mo nde ba Congolais to ba lingala na ba école mususu ba komo koyoka lingala ba Ivoirien mutoza ba Ivoirien ba Camerounais ba Centrafricain toza pena mindele boye bazolo balingala bayibi déjà qui se passe bayibi déjà mboka na biso eza mboka moko ya makambo mabe fandi mingi mais ba makambo susu quand même ya boya soni boye tango suna ba mboka ba pa tango bazomona ngo bozomona te ke zo sala soni na miso ya bato mo tam zo banga ta ba ozako école nini au congolais mais na ba comportement bo bato balandaka le kamabo mususu ele kaka tam suna ba TV5 au mona tam susu moko collègue na ya mundele alobi ayebisinga mais c'est filoté mais pas na bino ezalaka boni bo balakisaki reportage moko et pas na bino bato na maso apenza mais on dirait que maso ango eza na toilette te bato bazo sala ka toilette na mai batelakisi penza ndenge bato mais oyebitango ayebisaki nga mais na bandi kotiaka monoko makasi neti ya kowanga na mais nayebi que c'est vrai eza makambo elekaka na mboka na ngai mais juste kaka mpona koyisa bendele te mais oluki kaka ndenge ya ko défendre mais c'est dit vrai ba reportage on a ba TV5 on a ndenge ba masuone utaka kisangani zoya bo bambanda ka soki muso zo utambanda ka zoya kini yo mo yebinga ba twasala basala ba toilette kene kana kote sima na barge kuna amisimi ne kana ebenda so sana toilette na mai baza ko filmer ngo tuna ba télévision zo mona monde ba misala ba collègue baza ko koya po ayibi ko za congolais po moni déjà biso congolais ti sa to bomba ka ngote partout na musala me bayibi ki oza congolais soki ka image moko ya congolais ya mabele ki na télévision lobi nango ba master nango ba collègue na musala allez il faut ba rappeler comment chez vous regarde chez vous on a vu ça mais bref to lobanini ezamboko na biso to kondimela ngo ndenge to moneli to kondimela ngo peka ndenge to botami to okende wapi okuwanga na mboka na pona makamo mabe ou bien makamo ni ezali mais bon ba konzika ka bo sala effort pona kosunga biso na ba koto na boluka bobongisela biso parce que peuple qui moi passe. Voilà. Deuxième sujet, togolingo solo la makambo ya COVID-19. Eza makambo kaka oyo les ole kaka na hôpital cinquantenaire, hôpital cinquantenaire vous n'habitez hôpital wana pe ba makambo mabe ezole kape mingi na kati kaka na hôpital wana non habité parce que confinement makambo nyonso ezo salema bandeko neti ba diaspora oyo ba okanga bango oyo ke tout ça utaki Europe sur une banine okei balinga toujours kotia bango
na quarantaine ou ba confiné bino na cinquantenaire pour mingi peut toujours ba témoignage bon ezalaka ningwana pour bandeko mingi pe ndenge zona bazolela et salemi na cinquantenaire ba kangi bango mwe mingi makambo ndenge bazosala soki bakangi yo bati bino en isolation donc ça dit beaucoup ça la 14 jours au bout de 14 jours tant bozakuna ba prélever bino batindi ba résultat na bino soki ya makila soki ba osala ndenge batindi na laboratoire na biso pour ba kino sala au bout de quelques jours résultat goya mais bande ko wana depuis bakanga bango résolution moko ezati depuis ba yaka ko prélever bango résultat pe o et depuis bakenda ti lelo résultat ya raté be mande ko ba moni trop c'est trop on dirait que ba confiner bato na ko bato bazoli ya malongate bato baza na situation moko eza vraiment critique hein depuis bakendaka na ba résultat on a pas bakena kosala ba test wana na laboratoire na biso kuna inerbe ti lelo ba résultat on a etikala koyate bandeko batomboki balobi mais ezalaka te bandeko batomboki balobi il faut babima il faut bazonga pa na bango tozoli na passe situation vraiment critique jusqu'à ce niveau. Pourquoi le gouvernement a kotika bisobo? Makambo ngonyo so balobaki ndenge toyoka kiawa. Makambo ya chloroquine. Chloroquine nde zali mwe médicament bato bazo mela tout ça banini. Balobi pe na kini kuna yango ne bazo pesa mais chloroquine yango bakomi ko pesa ngona délestage. Ola lo apesi kini chloroquine ba buki mo mbuma lobi okuna ko melate. Mais tango déjà bino bolobi moto bozuye o aza positif. Mais il faut moto ala ndela kiri na emobimba. Ala ndela kiri na yesu pendant 14 jours wana. Mais alors, bato bazo mela ki na délestage. Comprimé bazo pe sape bato comprimé pour na muta landakiri na été normalement. Ba confiné kaka bato d'abord très difficilement. Bato bazo lia très difficilement. Comme la kisi pe kisi yango pe ezomona na te ka ba nini yango chloroquine yango ba opesa yango penza ya côte goutte. Alors bandeko batomboka ki bandeko ba sepelité balobi mais jusqu'à quand biso situation ko continuer ka boy bandeko ba sepelaki te bandeko batomboka ki et puis boyoka to la samino pe vidéo je crois que bandeko musupe boso mona ki ba image wana mais ba bazwa ki tango te bokomeka kolanda ngo quand même ata na KBTV article bino quand même azana pona bino pona kopesa bino ba information na source ozomona ba maman na ba papa vraiment bazo sepelate situation yo gouvernement ezo sala pona ba congolais na kati na mboka na bango. Toyebi déjà congolais en dehors ya mboka to koma lokola kutu nzinzi aza na importance congolais ba oki ko boma en dehors ya Congo na mboka nyonso okomona jamais gouverneur na biso ba oki ko défendre congolais okufina okeno ka ndengwa. Mais vous imaginez un français akufa na mboka moko ya Afrique ou akufa quelque part mais chaîne nyonso ya télévision française ekolobela likambo wana on américain déjà na surtout américain ba yeko kanga américain en France. Na loi ya bango kuna américain ba ko sambise yawa automatiquement il faut pas na mboka na ye ba ko jamais ba français ba ko sambise yawa automatiquement soki ya ko sala prison ko sala prison na mboka na ye soki ko sambisa ye ba ko sambisa ye na mboka na ye mais bomoni kaka biso ndenge ba congolais tozali susu na valeur te partout ndenge tozali na niveau ya Chine ba beta ba congolais ba vidéo pe ezali ba kozi ya mboka pe bomoni ba vidéo wana eloko nini eza ko empêcher ko benga pe ba konzi wana ambassade wana na yebite hein consul wana ya Chine wana eza na kisa bon me kabanga bon la kisa pe ambassadeur wana ba image wana likambo eza ko leka nambo pourquoi biso kaka boye ba konzi ya mboka makambo eza e banda lelo te bambula na bambula congolais azali na valeur te partout oza congolais ba bomaka lokola nyoka partout congolais azali mabe azosala congolais akokufa okomona tant sur gouvernement et ko zo charge te na bamboka mingi to landaki mamikoleleka congolais akufi ozomono famille ezalité tala kaka makambo ya ba réseaux sociaux bimi omona tant sur zo image boyo congolais moko akufi na tel mboka famille ezalité tout ça banini batindi photo to partager ngo soki famille na ekomona bayi bakende kona bango akufa muto azate tout ça famille ezate soki te bakozwa koro wana bakena kobwaka ngo ndenge ona yo tozoluka le plus vite bo partager photo yo soki famille emonani mais biloko ya boye l'état congolais ba ambassade nyonso ozali pesa penga na ngina tuna noka motuno na mituna kango tout le temps
ambassade na biso lokola na France ezali awa. Est-ce que bayebi nombre ya ba congolais baza na niveau ya France? Ou bien ceux qui congolais, ceux qui battent congolais bakufi, ceux qui combien? Est-ce que ambassade ayebi eta que congolais tel azala na mboka tel, to bazala par exemple 10, ou bien par exemple 9 bakufa moko atikala. Est-ce que ambassade ayebi nombre ya ba ressortissants na été na mboko to fandi? Ambassade ayeba ka situation ya ba ressortissants na été na biso surtout na France to fandi awa. Moi, je ne crois pas que nos ambassades aient nombre de Congolais d'abord en France. Nazolo par rapport à Mbokonga na Fandi. Je crois que na Bamboka Mususu est presque pareil. Ambassade na biso ba yebi nombre de Congolais te sika ndenge ba Fandi biso tozalia. Est-ce que ambassade ba yebi na yebi na ndimité? Hein? Na ndimité ce qui ambassade na biso ya France ba yebi nombre de Congolais bazali awa. Ezali passe. Ezali passe. Bandeko nanga ba Congolais nazo sabino. To bon de la grande zambe bo to kumisa grande zambe zambe abate la biso ba santé na biso ezala malamu to zala bien jusqu'à ce que tout le monde ndenge ba makamone ezokende po ndenge to yoka basango na niveau à Paris soki na cimetière mo ba bengo cimetière ya Mele babi kuna ekoma kwa Kimbanteke ekoma kwa cimetière ya ba Congolais babi kuna ba nombre ya ba Congolais ndenge ba kufaka par jour ou bien na semaine babi mais faut lukela ngo kombo batikala ko mona te na niveau ya France communauté bato kufaka ebelo ko ba Congolais bazate surtout na cimetière na ya Mele to éviter biso ba Congolais pe liwa yango ezolandaka biso mingi na kati ya communauté ezali pona nini koyeba nzambe to yebi nzambe ko sambela mingi ba Congolais basambelaka mingi mais pona nini ya bakamwa boye nzambe aza ko épargner biso te ou bien etambole na biso eza malamu te bandeko na ngai etambole na biso eza malamu te soki tomoni ke etambole eza malamu te bandeko na ngai il faut tout changer. Il faut tout changer et tamboler na biso. Ce qui peut-être les lots, ba mususu pe bozo ba courage akina ko sambela nzambe te pona nini bozo ba déception ba serviteur de Dieu oh tout ça. Mais ko bonde la nzambe ezaka ko kine na église te po ko bonde la nzambe ezali dialogue prière eza dialogue ozo solo na nzambe na yo po yo solo na nzambe na oyebi ko solo na nzambe na yo te Bible pona kotanga Bible internet ekomi na makambo ebele ba cours biblique ba biloko boso ezali gratuit oyo okoki kolanda pe à partir na ndako na yo oza ko apprendre liloba na nzambe oza na Bible na yo oyebi ela côté o interroger téléphone na yo et ko pesa ba résultat ozo tanga Bible na yo pe oye ko la liloba na nzambe o s'affermir pe peut-être que ceux qui ont eu déception pour mingi balingi soko mana ko sambela te tellement que ba eu déception mingi ya ba serviteur de Dieu mais attaque ceux qui ba serviteur de Dieu bazali 10 au 9 bazalika ko ya mabe mais je crois que ta ya moko ya bien azali o ya zo sala bolamu azali mo pourquoi pas ko tachete na o moko wana atikali bolanda ye boyo kalilo baza ko pesa bino boti ya ngope na misala na bino de tous les jours zambe ona ko sala bande ko nanga zambe ona ko sala zambe ko sala ezali pasi situation ya moya mi balete do loba ya bande ko na biso bazali vraiment bakangi bango penza bande ko ba lembi basilisi maloba boyoka ndenge bandeko basiliki penza baza koloba jusqu'à ce niveau bakomi na bango impatient to na bokebi nyonso ndenge bandeko bazolela pe bazoloba basepelite bola Je dis ceci. Comme nous sommes là, nous n'avons pas un petit problème infractionnel, vrai ou faux? Vrai. Alors, on s'étonne comment on est séquestré ici pendant des longs jours. Pourquoi? Il y en a qui ont terminé leur traitement, il y en a qui sont en cours. Et qu'est-ce que nous allons faire? Tout ce que nous pouvons faire, c'est de sortir parce que nous sommes libres. On ne nous a pas arrêtés pour des faits infractionnels. Vous comprenez ça? Donc nous n'avons pas beaucoup d'histoires à raconter. Nous allons sortir parce que nous avons encore notre liberté. Papa, c'est comme vous allez avoir la télévision. Tout le monde qui va l'obliquer. Quand il y a une maladie, il y a qu'à vous salir ça. Il y a qu'à vous salir ça. Donc si traitement de ici, si vous avez battu, et ça, inerte, et ça, hôpital, il y a des bisons. Ou bien les alliés gouvernement. On se retourne avant qu'il faut tirer le gouvernement. On a un gouvernement. Il y a beaucoup de monde à aider. Il y a un hôpital à
ma revendication est celle-ci. En fait, je suis ici au cinquantenaire depuis 32 jours. À notre grande surprise ce matin, on a surpris le staff de l'hôpital en train de parler avec l'équipe Covid-19, voilà, le coordonnateur et sa suite. Mais nous étions surprises, vous allez vous référer à la vidéo, la première vidéo que nous avions pu capter de leur discussion. Le staff de l'hôpital dit qu'il n'a rien reçu comme argent. Suivez dans la vidéo qui précède, il dit carrément qu'il n'a pas reçu un seul dollar du gouvernement, il n'a reçu aucun argent. Donc le manger que nous mangeons ici, c'est lui qui paye, et les médicaments, c'est lui qui paye. Pas son argent. Donc, lorsqu'il nous a dit ça, moi je lui ai répondu que nous ne nous adressons pas à vous, nous nous adressons à notre gouvernement, le gouvernement de notre pays qui nous prend en charge ici au cinquantenaire. Mais nous sommes quand même désolés de constater que nous étions séquestrés. Nous sommes séquestrés ici au cinquantenaire parce que nous avions déjà terminé nos traitements. À notre grande surprise, on amène de nouveaux malades. Alors que vous avez déjà terminé votre traitement, on vous emmène un nouveau malade qui débute avec son traitement dans la même chambre. Et lorsqu'ils sont venus nous prélever pour un test de contrôle, on était toujours positif. Cette situation nous a inquiétés. Et encore hier, on voulait encore placer un nouveau malade dans la chambre, disant qu'il n'y a pas de place. Mais pourquoi est-ce qu'on ne libérerait pas ceux qui ont déjà terminé leur traitement, pour qu'ils aient assez de place et placer les autres, les nouveaux venus? On nous mélange, on ne comprend rien, on ne sait pas comment ça se passe ici. Nous voulons une seule chose, sortir, que le gouvernement paye. Que le gouvernement paye ou ne paye pas. C'est un problème qui peut se faire administrativement. Ils ont les noms des malades, le nombre de malades qu'eux ont soigné ici chez eux. Ils peuvent le faire avec le gouvernement même plus tard. Mais qu'on nous laisse partir. Papa, Tolembi, au juste, bayaki na biso po tokufa, si on a soki tokufaka wana nde sikoyo banga bazomba mo babimisi biso bake kokunda biso, on en a marre. Le staff a dit que mango na yede mutezolesa biso nde ezofutela biso nyonso. Le gouvernement n'a rien donné. Il a dit par ses propres frais que nous mangeons, que nous buvons le médicament. Et en ces moments, on s'abuser naïe. Congolais, nous voulons que le peuple congolais, le gouvernement vienne sortir de là. Ça fait beaucoup de jours que nous sommes ici, on ne prend plus de médicaments. Nous voulons sortir. Ministre de la Santé, Ozoyo Kabiso, Toza Bosato Bima. Baboy to Bima, Bomba Wezate Bofutite. Il est en train de résultat. Où est parti les 1 million que le gouvernement a décaissé pour la prise en charge des malades? On ne voit pas ça, on est séquestré. Docteur Nguyen, bon, pour un problème, il y a coronavirus. Coronavirus, et ça, malade, il y a le couteau en Congo. Les autres vendent en la cinquantenaire. Tout le monde a en bonne santé. Donc, il y avait que la chloroquine de merde. On va appeler ça le nom, on va appeler ça tous les jours. Bato va coucher na coronavirus au Burkina cinquantenaire, on a vivre en haut. Va coucher na corona T. Va coucher na négligence. L'Indien va coucher à quoi qu'à ça l'hémorragie cérébrale. Va être traité 3 heures après à Koufi. Va coucher en coronavirus. Encore à Koufi, on colo biso to yaki a na cinquantenaire. Azana maladie va sucre et tout attention. Exigence. Okomona vidéo, tokotina no vidéo papa na sali crise ye moko, abi fulfulu na zolo, ayi ba kote ba komi coronavirus. Wakambo zele kana mboka oyo bozoka mabatu na bakasho, bozoka mabatu na bakasho ba détourner et tout.
docteur Mouyembe azali bako azosala parce que ntango hôpital ezo réclame ke bazozela kote na gouvernement docteur Mouyembe ayebi makambo azosala mpona kolia mbongo ye na ministre ya santé akotinga kobela akufi coronavirus ezala te bolibere bato bino baautorité bozalaka mo en charge Mouyembe alibere bato hôpital tika baaventure atala baaventure de merde na ye. Voilà bandeko na ngai bolandi bandeko bakongole ndenge baza koloba likambo oyo toyebi te peuple azoloba makambo kaka etali gouvernement mbongo ebimaka mpona makambo oyo ya kobundisa makambo ya pandémie oyo ya COVID-19 équipe ya riposte bambongo ebimaki mais yoka ndenge basituation bandeko bazoloba bameli quand même bénéfice que batosi quand même 14 jours bafandi oyo bamosusu mama moko aza wana asali plus de 32 jours bamela bachloroquine wana suite eyaka te résultat pe depuis ekendaka inerbe ti lelo barésultat pe eyaka te apparemment na niveau ya cinquantenaire babloke bango mpo gouvernement apesa mbongo te mpe asalaka rien mpona bango alors eza juste équipe oyo bazali chargé na makambo ya COVID-19 bango nde bazalaki kosala na moke oyo bazalaki kosala mpona bango gouvernement atikala kopesa eloko moko te bandeko na ngai jusqu'à ce niveau mais tozomonaka na batele bagouvernement bazolobaka bamakambo mosusu mais baréalité na terrain eza bamakambo mosusu awa moto oyo azoloba ezali peuple moto azoloba sikoyo avantage eza nini mpo bakosa bandeko na ngai bino botala nano biso tozala na Europe bato oyo baza na COVID-19 eza bato oyo ndenge bazoloba boye te baza konjo boye bato bazoloba avec vivacité avec force mais awa bato ya COVID-19 aza na mbeto ya hôpital ete ozomoni mpenza ozomona moto ndenge azopema alobi he oyo mpenza tamosu iner dite eza mwa mingi kala te namoni akokata na ye me bato bazoloba boye baza bonne santé moto aza na konjo boye me nayebi te kovi oyo ya Congo il faut tolukela yango kombo mosusu nayebi te il faut tolukela yango kombo mosusu bandeko na ngai affaire ya coronavirus oyo ekomi commerce na niveau ya Kisasa bango moko Congolais yango moko peuple congolais oyo boyoki ndenge bazoloba balobi awa na kin COVID-19 eza te biso nde toza ya kobela te biso toza tala bango tu a bonne santé bandeko na ngai soki ke moto azali ndenge mama wana oki mama wana ndi auti koloba mais barike bango baza malade bamelikisi na bango déjà bango nyonso 14 ekoki mais bazoye na bamalade mosusu bazobakisa bango mais olo boluka nano bolibere baoyo bazala botali bango bakana bango si c'est bon bolibere bango mais rien bamama bango moko baroki bozoyoka na bapapa babi bozozilaka moto soki akufi likolo ya cercueil na ye dossier na ye bokoma COVID-19 yango fo toyebaka valeur na biso bato ntango toza na bomoi toyebi ke ntango tokufaka tozalaka lisusu na valeur te encore wana corps humain ebembe ekomaka lisusu trop cher mais ntango toza nano na bomoi bakozi na biso ya mboka botala likambo ya peuple congolais tolembi peuple aza kolela butu moi boluka nano bosokipe na likambo ya peuple makambo ya COVID-19 toyebi ke awa na mindele makambo wana elezane mpa na bango bakufi ebele me biso kuna baka wana kutu mais soki bino boyebaka deja biso na Europe wana bashi tomonaki bamakambo wana ndenge eza bino kuna nano ezalaki ekomaki te entre guillemets likambo yango badiaspora kande bakotisi COVID-19 awa ndenge ezolobama bo ntango bino boyebaki COVID-19 ekotaki ntango bino bozotalaka batele bozomona monde entier mais baprécaution wana mpona nini bino bozwaka yango deja avant te malgré ezalaki bavie ezokita nango makambo ezosalema mais soki mpenza bozwaka baprécaution na depuis kala ata na bamakambo wana ndi bozoba tokómi so na ba 300 quelque mais peut-être tongaki tokóma na baka wana te oyo ezali eza négligence ya gouvernement na biso makambo eza vraiment prioritaire baza onéglige yango balingaki kozwa yango a charge te voilà yango wana vraiment tozokumisaka nzambe tozobotela nzambe makambo oyo esuka nano kaka na Kisasa wana baniveau vraiment ya province vraiment nzambe aépargne baprovince mpo pasi eleza nano na mboka bato bazolia difficilement misala ezali te bato basala bambula ebele bazala baretard ya arriere ya kofuta bango mais babiloko ya boye bokonfine lisu bato na bandako mais bato bakovivre ndenge nini bakonzi ya mboka ifo botala likambo oyo
esali pasi wana ezali peuple moto aza kolela peuple moto aza kolela po tolongo sukisa bandeko tolongo sukisa lisusu na likambo oyo bolandaki yango ke gouvernement quand même tellement que peuple alobi ebele pona bandeko na biso bakongolo oyo bakangamaki na Dubaï kana bango pe esalemaki ebele ba peuple baleli donc gouvernement quand même babundaki bakamaki kotia avion en charge batiaki avion moko oyo kone kozwa ba compatriote na biso bazalaki na Dubaï ba memi pe bandeko na biso bakinaki ko comme d'hab baki kotia bango en quarantaine pour kola bauti kuna bo bazana confiance na bango te pour batele bango fira mesure ta ba kosala bango ba prélèvement ba kina na laboratoire batala ba bazana COVID-19 pour ba landa ba traitement après 14 jours bo ba komona que signaux on ezali te batali bango ezote ba libérer bango mais oyo makambo tozoma na Congo ezana ngo différent depuis batona ndeko ba yaki ba libérer na ngo batote batona bazana bango ka confiné bakana bango pe ezatsu ya koinda bato batomboki na niveau moko ya kosakana te bato bazolia très difficilement bomona quand même ba vidéo mosusu lekaki oyo ba président ye moko se déplaçaki po ya komona eloko nini za ko se passer ba peuple congolais baza ko le bazalo ba président wa toza ko souffrir toliaka une fois par jour médecin o azali responsable nini aso ba trois fois mais président lobine meilleur 3 fois mais bango na bazolo ba kibaliaka une fois par jour mais tala le coup yango politique eza eloko moko tindaka mona asala yango te eza sujet ya mensonge politique eza malamu mingi te tana na ba minganga bakomi kosala politique na médecine ekomi grave o médecine ezali science oyo ezali science moko eza exact mais ba makambo na ba médecin bakomi na lokuta boye mais toyebi te soki moto aliaka bien azolia 3 jours aolia 3 fois par jour bongo akokosela yango mpo anini aloba aliaka 1 fois par jour eza intérêt yango mpo azwa nini po ayebi soki akosi lokwa baliaka 3 jours ekozonga sikoyo ekozonga jour moko mais bato balobi vérité o makambo basalemaka po lokola président de la république akoki komona nyonso te ezoleka c'est pourquoi président de la république aza na bato oyo barepresente ye bakonzi mosusu wana nyonso banani bango barepresente président de la république mais ekokende bazokende kuna makambo ezoleka kuna bisalasala peuple aza kosouffrir baza kosala vision ya mokonzi ya mboka te baza kosala makambo oyo bango bazosala na ndenge na bango peuple aza kosouffrir nyonso wana ezoya na kombo ya président de la république or ce n'est pas bon biso moko bacongolais debo tolinganaka te tozoboma na biso si un problème situation ezaka critique entre biso bacongolais esali mpasi mpona bandeko na biso na bautaki Dubaï boyoka ndenge bazali vraiment kolela makambo ya corona oyo eye grave bandeko baleli bandeko balobi ba réaction esalemi bawololi bakonzi wana bo bazali chargé na makambo ya COVID-19 situation ezalaki un peu critique jusqu'à ce que ngana aza komituna toujours tolanda na vidéo et puis sima tosala commentaire c'est bizarre. Par contre, tout le monde mettait à la famille pour voir la information de l'outil par la bichoté, et l'outil la média, et l'outil la boy. Pas qu'à n'importe où, les gens vont oblimater. Pas qu'à n'importe où, les gens vont oblimater. Les gens vont oblimater, pas qu'à n'importe où.
la chaîne nationale va comment passer l'information au côté bazo kosa dans la réalité. Voilà, Bolandi, on a été les ministre de la santé. Bolandi, Makambo, ndekona biso bazagolela. Donc, Makambo ya COVID-19 na Congo, na évité na lobaki kana ebandeli photo lukela mokombo. Parce que boyoki nenge peuple azolo bazo comprendre lisusu elo côté. Makambo yango bolobi bato baza na COVID-19, mais bo landela makambo yango ndenge esengeli. Na évité kana nenge balobaki. Bambongo bapesaki bazulinga keyo balobaki bato azokufa ebele pour que mbongo or bato bazokufa na bango ebele te. Botala penza biso a na Europe awa ka na otaki koloba bato baza na COVID-19. Eza la tele wa modèle tout le monde na Congo. Déjà talak. Nibeko eza respecté te tala. Distance à 1 mètre exact. Ozomona ndenge bato bazali. Ozomona ndenge bato ba mususu bazala ba masque, ba mususu bazana masque te. Je crois que population na baza état de santé baza bien. Mais di kambo kaka mais il faut que tu aies nini wana. Mibe kona ba pesa ki ya kolata ba masque ezali très important. Lelo ozomona ozana bonne santé mais tamsu na kati nono oyebite nani wazali pembeni na yo. Balobi to mi batela, yo mi batela, yo kuna pe o batela. O batela nzoto no penga pe na batela nzoto na ngai. Pourtant tozo solola, ba so yo nande tozo solola tane ba toza pe pembeni. Soki moko azana corona direct akozwa yango tanga okena ndako akiko kaba ti famille mo bazui corona. Et ça normal te ba konzi ya mboka il faut bota la situation ya corona oyo ba transformer en oyo comme ba comme ko monétiser coronavirus COVID-19 ba monétiser ngo na République démocratique du Congo et comme na ngona ndenge ya ko shida na bango na ndenge ya ko kolela ndenge ya population et ça malamu mingi te ba konzi il faut bosunga population déjà za na pasi bino bokangiye lisusu bolobi oh tout ça contrôle aboyite akei pe bozuye makila bosoy mais résultat pe yakate bo pesi chloroquine ngo azozwa ngo na délestage lelo azui chloroquine 2 jours après akozwa te déjà azo mela chloroquine et loko ya koli ezate on y a une fois par jour bande konangai bakozi mboka il faut likambo yo botala yango on ezali mbela ya peuple mutaza kolela alors il faut botala ba situation ya peuple nenga za kolela butu moi bande konangai voilà où le salaire qui moi ba sujet to kwa kito kabola na bino na journée à lelo dimanche 10 mai 2020 je crois biso à partir à lobby to kozala un peu déconfiné awa to kotala la évolution on a semaine yo ndenge makambo ezoloba ndenge bande konanga na lobaki na bino il faut faire très attention mi mission na lobaka ngo mikolelekaki boye bango na monde à ténèbres ba makambo ezo sale mais bandi et bandaki à partir à lobby, comme lobby, ça les 11, les 12, les 13 et les 14. Il faut se préserver, bande konangai. Bon, man, il faut qu'on compte la mabonde, la mama kambo mabe ko salema parmi jusqu'à les 14, ba makambo mabe ko salema. Alors bande konangai bo sala président bisika bo sala. Bo sanate ko bonde la nzambe. Ko tika Congo, mboka Congo na maboko na nzambe. Bo bonde la pepo na mabota na bino. To comme na ba moment très difficile to comme ko passer bilembo e biblia e bisaki biso to komi komona yango polele bo bande konangai koya ya mona na moto ezali lisusu mosika te bande konangai to koma prudent na nyoso toza ko sala na sena moi oyo situation e komi mobulu voilà bande konangai je crois que nazana mingi te oyo nangaki na kabola na bino yango na to uti ko kabola na bino na tongo na lelo vraiment soki nzamba pesi biso lisu makasi na mikolo oyo ekoya tokozanga te ko solola na bino lisusu wana toza koyoka mundulu oyo ndeko na biso Dudu Tumba atiele biso na technique nde na sima ya mundulu oyo nde tokokabona biso na bino. Wana tozali na chaîne na télévision na bino KB TV
bobo sanate ko partager ba vidéo na biso, bobo sanate ko s'abonner sur la chaîne na bino ya télévision Kisangani Boyoma KBTV Kisangani inapita Bulaya, batoto ya Kongo, batoto ya Kisangani, batoto ya Lubunga, Chopo, Mangobo, Kabondo. Musisahau, hii ni shene ya batoto ya Mungini, batoto ya Kongo, batoto ya Kisangani, batoto ya Plateau Boyoma. Hii ni shene yenu, musabone mingi hapa kwa shene yenu, mufate KBTV. Hapa njo maneno, hapa njo mutafata maneno yote ya Mungini yenu Kisangani na Mungini muzima ya Republique Democratique ya Kongo. Batoto bote ya Kisangani, batoto ya Isangi, batoto ya Simisimi, batoto ya Buta, Aketi, Isiro, Bondo, fasi wote batoto ya Kongo muko. Hii ni shene ya batoto ya Mungini KBTV. Musabone mingi hapa juu ya kufata maneno yote inye kunapita kumungini yetu na inye kunapita kumungini ya bazungu fasi shitu na ikala. Mungu anibariki pale tutafata, tukunafata mwimbo hii. Nishekwa mwisho ya mwimbo hii tutakabulana na nyie. Mungu akakuletea tena nguvu. Kuma siku itakuya tutakutana tena juu ya kukabula yengine ma information. Mungu anibariki. Voilà bandeko na ngai tokomi na suka ya émission na biso. Merci na technique ezalaki ndeko na ngai Dudu Tumba oyo asimbaki biso na technique. Na micro na bino ezalaki pe moko pe mutumishi pe mosali na bino de tout le temps na KBTV Kisangani Boyoma, Kisangani inapita Bulaya. Tika ete kola pambola bino ezalaki wa bino ndeko Filote Alimasi. Autrement dit, Canary Lengos. Kolo apambola bino, peto pesi, ba bonne guérison, na champion du monde na biso, kele lituka, oyo azali sous convalescence, vraiment, kolo yesu, ale kanako batela yo, ati ya yo loboko isike ozali. Na mikolo koya, boko zanga te komona ba image ya champion na biso, kele lituka, champion du monde, oyo azalaki opéré, azali na hôpital, ba image tokotie la bino, nasima mikolo, oyo ekoya tika ete bo passé bon dimanche na banda konabino nde tokutali na mikolo ekoya. Ciao ciao.